Wera camarade na binote. Père Otela ozalaka muninga na binote. Na masola wenge po bobota ba courage. Ya le bague na moto la fabrica. Zakla fa na masola wenge 4x4. Na masola wenge ye kaka na bino oyo ba dizengi ba taba ba meme ba bois. Ba meme ba dizengi o mona ya mususu respecter na nzela kulutu be bolole ngulu taba poubelle. Kamata poubelle ke do boka na sengulu makanisi na ye moins. Na masolo ya wenge yo tata oyo ngulu na masolo ya wenge papa na bima sala 4x4 je vais faire la Blaise Boula tout consort ba massa na été ba Didier Masela tata na bino zo ba ka fabrica wera azala kulutu na ngai zakle ngai na yo totikala komona na te ngai na yo mutu lokola ngai Juvenal totikala komona na te na yo mais yango ekoempêche ngai te pour que nasala analyse concernant makambo oyo ozali kosala na média. Mais comment on peut tomber très bas, je le dis très bas, je le dis encore très bas. Un grand artiste comme Weranson, il y a que je fabrique. Je le dis bien. Namukili honnête au vivre à bout. Et ça n'a moutou à fabriquer moutouté. Et ça n'a moutou à créer moutouté. Le seul et l'unique moutou à créer est l'Ika Kanzambe. Muto a créé et Nzambe. Muto a fabriqué et Nzambe. Muto a façonné et Nzambe. Likolo ya Nzambe biso to tikali to zalika ba ebwele. Ngana koza la paniquer na caméra ta. Ngana koza la paniquer te lokola Dudu Mukanga telemi na sima ya caméra ache ba projecteur ba tresimbelenga ba tutu ba kolana biso na za la paniquer na bana koloba biloba loba likolo nango parce que na zaki na expo moko boye na Dubaï. En aucun jour. En aucun jour. Comment vous pouvez permettre la expérience oyozanango ya koloba que je créé, j'ai fabriqué Weranson lokola foufou, mais quand même. Yo tata oyo ngai na mona yo te na kutela pena yo te na vinanga. Bon mais c'est été le corps que nous Weranson na lobagate a mutu moko boye moi si na Sylvie Pata abotaka bana mibale sote moi misatu tout concert batutu ba ko sakana ye. Mais non quand même munoko oyo loba makatro et beta makama baku oza makasi ya koleka na télévision ya komoni sa façai grave mutu mo yebi koloba mutu mo asalaka boye mutu mo azana monopole ya kofinga batutu. Bino oyo, vous avez un monopole de passer la télévision pour insulter tout le monde, pour critiquer tout le monde. Mais vous avez le premier, il y a la télévision. Vous avez un monopole, il y a qu'au finga. Vous avez un monopole, il y a qu'au critiquer. Il n'y a pas longtemps, awa. Bato yo benga ba villageois, bato yo benga ba mbokatier, ba yana kisasa na ba vélo, ba yana kisasa na ba moto, yo mona kisasa. Vraiment na habité. Si tu vas tourner vraiment, yo mona kisasa na habité, mais yo mona kisasa. Likolo nango on a mona kisasa. Mais so de landele yango on a kisasa mona muke, mais na mona kisasa. Si qu'on a habité, yo mona kisasa, nengo yo prétendre la ko mona kisasa. Yo mona kisasa oyo, ozana monopole ya ko finga ba ministre, ba député, voire même d'un président oyo bino obo benga na kombo ya Félix. Likolo nango yo finga ye. O finga batutu, o finga Kabila, o finga musée, o finga batutu ba Chabanire, o finga batutu. Yo zela kana monopole ya ko finga. Yo zela monopole ya ko créer. Ni kotandule ni kotabale. Obimi na libanga ngam na pesa kombo pacificateur ngai Zakari Barabaswe na pesa kombo pacificateur obenga le clown. Ngai na komi clown. Muta pesa kombo pacificateur Koffi Olomide pompe ba petit fali ba fandisi yo et sili ba ofandi soso na libanga te. Muta pesa kombo attaquant de base et de pointe. Zakari Barabaswe muta pesa kombo attaquant de base et de pointe. Mukil Mombemona.
na longoli komba pacificateur na longoli komba taka de base de pointe pour ngam na pisa ki yo c'est le monopole ya ko fabriquer yo oyo papa na yo nani yo oyo papa na yo nani soki ba porter plainte wali mutu ya boso ya ko senga ba pardon yo tu ko senga pardon ya pas longtemps na mwana oyo fingaki oyo ayaki na vélo ayaki na mutuka ayaki peut-être na moto ndeko Eliezer Safu Daniel batutu wana misu na ye komaki lokola muto azoluka numéro 3 okomaki lokola mwana mawa soki ezalaki peut-être pasteur Godete mais maa trop mpona lelo. Mais un mois ezali ebele honorable avec tout le respect que je vous dois ngai mpona azala juvénal eselangaki te fona azala mwana yo. Comment okoko ko diminuer mutu lokola Weranson okitisa oloba que j'ai fabriqué le mot fabriqué je ne sais pas le mot fabriqué yo masa na ngai yo camarade na ngai na boy kotanga kombo na yo peut-être oloba que non Juvenal Kibala mobala Mbelusha atanga ki kombo na ngai na kotanga kombo na yo te na ba manquement de respect na yo. Vous passez à la télévision pour manquer, pour avoir cette peut-être privilège. Yorolobake, Naïwera, Bonaboye, sont manqués peut-être Zacle, Bissoma Bonukla, Bissoma prison pour aboyer Naboye. Mais pourquoi Bakangi au chaîne? Yibino Bokoka na Nyoso, Bino Bona Benopol. Pourquoi Bakangi au chaîne na yo? Chaîne na yo ba bloqué yango pourquoi? Bituba tuba, bituba tuba, biloba loba, biloba loba, biloba loba. Lokola ba biso oyo tozaka na minoko koloba te, biloba loba, biloba loba. Boza na ba maîtrise ya ba caméra oyo te. Boza na maîtrise peut-être ya ba vie oyo bozo sala te. Bituba tuba. Ça veut dire peut-être nega masala na tene pe na lobaki ke tozala ba pegi sasa, tozala ba tutel, tozala yango yo pozu courage, ozu courage. Papa, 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 papa. Tala ba wera ba to sakana ba ngote. Moni ba wera. Bala ba fanatique, bala ba politicien, bala ba défenseur, bala ba journaliste, bala ba chroniqueur, bala ba tebele, netinga boy, o moni netinga boy. Na poto bana mokili mobimba oto balinga biso na elengi ya Congo TV officiel avec Tracy Mbelenga Pro la même magique, il y a Glody Diasuka et pourquoi pas MDS Image, il y a Doudou Mukanga, la Conchita la japonaise à la peau noire. Merci beaucoup. Na confiance. Na yepo na solo la moi 2-3 personnes moi ma solo est de moi bientôt ma bête donc il y a des fois ils sous na ba blog sous singa oyena kibo moto na ndenge ya politesse muso ya il faut ya na kibo nyama na ndenge faute. Alors ces derniers temps boyebi par rapport il y a polémique, il y a scandale, il y a insalité, il y a insolite aux Oleka, la culture congolaise concernant l'artiste international à la classe mondiale, Weranson, Ndiama Makanda, et puis Zachary Baba Basui. Il y a les logos Murofona Loba. Moi, Yaya, papa. Kulutu na ngai Zakle. Ngai na yo totikala komona na te. Ngai na yo. Mutu lokola ngai Juvenal. Totikala komona na te na yo. Mais yango e ko empêcher ngai te pour que na la analyse concernant makambu oyo ozali ko sala na média. Ngai na yo totikala komona na te. Avec beaucoup de respect, moi je le dis, avec beaucoup de respect. Oh mon appena yaya banini kulutu. Ako sala be mission fait vers batutu bazawana pona kolanda Zachary Bababase. Zachary Bababase batutu. Namba insanité, namba bêtise. N'a pas débordement. Mais à l'époque, pour soutenir Zachary que vous êtes,
Oye poto outi, oye qui ça, je crois, dans ma 2005, des trucs comme ça. Iwali na mbongo ta. Outa na famille ni kulutu na ngai. Olobaka ke botama mwana ya soldat tout consort papa na yo vana na bakan tout consort ozali na famille ezanga disque. Avec beaucoup de respect, avec, je le dis avec beaucoup de respect. Avec beaucoup de respect. Analyse on a ça. On a la salubrité. Ngai na salubrité lokola bana oyo bokoki ko sangisa lokola likasa ya mbika. Mutu lokola ngai Juvenal mwana ya mami na koza la bongo te. Mais ma question est celle-ci de savoir, après plus de 25 ans, comment on peut rester dans l'idiotie? Comment après 25 ans? Tant que n'est qu'à tout droit au billet. Et tant que professionnel, na makambu ya média, na makambu ya musala, nga na leçon morale ya kopesa yo te, kulutu, nga inazali na leçon moko te ya kopesa yo concernant culture ya Congo, concernant culture ya mboka na ngai. Mais comment on peut tomber très bas, je le dis bien très bas, je le dis encore très bas. Un grand artiste comme Weranson, il y a Koloba que je fabrique. Je le dis bien. Namukili on est au vivaraboy. Et ça n'a mouta fabriqué moutouté. Et ça n'a mouta créé moutouté. Le seul et l'unique mouta créé Elika Kanzambe. Muto a créé Elika Kanzambe. Muto a fabriqué Elika Kanzambe. Muto a façonné Elika Kanzambe. Likolo Kanzambe bisoto to tikali to zalika ba ebwele. Ngana goza la paniquer na caméra ta. Ngana goza la paniquer te lokola dudu mukanga telemi na sima ya caméra, ache ba projecteur, ba tresimbelenga, ba tutu ba rolana biso, na za la paniquer na bana koloba biloba loba likolo nango parce que na laki na expo moko boye na Dubaï. En aucun jour. En aucun jour. Comment vous pouvez permettre na expérience oyozanango ya koloba que je créé, j'ai fabriqué Weranson lokola fufu, mais quand même yo tata oyo ngai na mona yo te na kutela pena yo te na vinanga. Bon mais ça a été lokola que do Weranson na lobagate a mutu moko boye mwasi na eslivu mapata abotaka bana mibale sote moi misatu tout concert batutu ba ko sakana ye. Mais non quand même. Non quand même. Ngai na ebité soko na zoloba onga mutu mabe. Na ebité batutu ba ko sakana ye te. Lelo o mboka lokola oya bino bobenga Congo, onga pe na benga Congo, RD Congo, capitaine nango Kinshasa. Lelo oyo soka yebana quelque part, eza pona ba Weranson, eli pona ba Koffi Olomide, eli pona ba Jibe, eli pona ba Papa Wemba, eli pona ba tutu wana o bino boyebi, Baptiste Makasi. Mais okoki jamais koloba kedo, ba tutu ba ye awa na musique ni ba koyoko ya malunga, ba ye awa pona mututel, mona jura na boye na boye Mona boye, oh, comment on a dit, oh, James, mais quand même. Nabiso bana, oh, tout si ma classe, la, na koya na télévision, te na balangage ya boye. Na ebité. Munoko oye loba makatro, e beta makamabaku. Je pris mon temps pour faire cette analyse. Je dis à Tracy Mbelenga, moi je le dis à Tracy que concept inanga ceux qui n'ont besoin de ça la émission il faut na sala makambo oyo kuluta bane ko sala na l'an 2000 2001 il y a fait vert. Tracy Mbelenga lobananga, tu ne peux pas le faire parce que ce n'est pas un modèle.
celui-là, le gars là que vous voyez là, ce n'est pas un modèle. Ozana Mukandate, tu ne peux pas faire ce modèle, pas avec ce monsieur. Aujourd'hui, je donne raison à Tracy. Je donne raison à mon cher ami Tracy Mbelenga. Boze makasi ya koleka na télévision ya komoni sa façaille grave mutumo ayebi koloba mutumo asalaka boye mutumo azana monopole ya kofinga batu tout bino oyo boze ba monopole de passer la télévision pour insulter tout le monde, pour critiquer tout le monde. Mais boze peu le premier ya koleka na télévision yo Tracy osali Tracy osali boye Boza parmi à battu notre si mais comment yo se prétendre que on le qui république mobimana goloba yo on le qui république on le qui capitale lokola Kinshasa na goloba si manango ozali faible en esprit bino bato boleka ya kofinga ka batu kofinga ka ba collègue ya kofinga ka ba musicien. Tu te rappelles à combien de chaque fois Yako bengaka Tracy Yako le net mutu lokola yo zakle Yoko benga Tracy pona koloba ke non ozo bebi sa réputation nanga oko tcha titre ma be pona nga yo d'abord munoko na yo eleki na titre o bako tcha maloba na yo eleki na makomi na titre oza ko prouver mokili que yo lobaka makasi mo oza moins en esprit. Moi Juvenal tant na zotala yo na télévision après 25 ans mutu lokola ngai après 25 ans est-ce que ngana ko yo na télévision ngai vraiment na zape na boy na ya ko pesa ope na ba leçon morale tout na ko corriger yo. Non, à un certain moment, il faut grandir. À un certain moment dans la vie, il faut grandir. Tu allez battre ton coca dans Dieu sauter. Mais à un certain moment, n'habite, n'a coca dans Dieu sauter. Et l'ingo le battre le cola naza tonton Joujou qui balale, mon bala mbelusha, massa na comme na doudou mukanga, et boy na boy, kenga na coca dans Dieu sauter. Na coca dans Dieu sauter. Na coca dans Dieu sauter. Na kolingate batu ba zalape modèle na ngaya mabe. Ils ont un monopole, il y a qu'au finga. Ils ont un monopole, il y a qu'au critiquer. Il n'y a pas longtemps, awa. Bato yo benga ba villageois, bato yo benga ba mbokatier, ba yana kisasa na ba vélo, ba yana kisasa na ba moto, yo mona kisasa. Vraiment na ebité. Ce qui va tourner vraiment yo mona kisasa na ebité, mais yo mona kisasa. Likolo nango onga mona kisasa, mais so de landele yango ona ya kisasa mona muke, mais na mona kisasa. Si qu'on a ebité, yo mona kisasa, nengo yo prétendre la ko mona kisasa, yo mona kisasa oyo, ozana monopole ya ko finga ba ministre, ba député, voire même d'un président oyo bino obo benga na kombo ya Félix. Likolo nango yo finga ye, o finga batutu, o finga Kabila, o finga musée, o finga batutu ba Chabanire, o finga batutu, yo zela kana monopole ya ko finga, yo zela monopole ya ko créer, yo zela monopole ya ko fabriquer, yo oyo papa na yo nani. Yo oyo papa na yo nani. Soki ba porter plainte, on ali mutu ya boso ya ko senga ba pardon. Yo tu ko senga pardon ya pas longtemps. Na mwana oyo fingaki oyo ayaki na vélo, ayaki na mutuka, ayaki peut-être na moto, ndeko Eliezer, Safu Daniel, batutu wana, misu na ye komaki lokola mutozo luka numéro 3, okomaki lokola mwana mawa. Soki zalaki peut-être pasteur Godete, même à trop pour na lelo. Mais un mois, ils allaient belé, honorable, avec tout le respect que je vous dois. Mais pour nous à la Juvenal, et c'est là que tu es à la moa na yo. Comment au coco qu'on diminue moutuloko la ranson au kitisa que j'ai fabriqué le mot fabriqué je ne sais pas le mot fabriqué il a habité ils allaient tarder si on a allé régler un peu. Sous prétexte que ngai na limona ya zakle ngai boy na boye tout consort
camarade na ngai mususu oyo legaki pona ko manquer respect po biso tozali pona ba cause oyo ezali noble yo masa na ngai yo camarade na ngai na boyi kotanga kombo na yo peut-être kolobake non Juvenal Kibala mobala Mbelusha atanga ki kombo na ngai na kotanga kombo na yo te na ba manquement de respect na yo. Vous passez à la télévision pour manquer, pour avoir cette peut-être privilège. Yorolobake, Naïwera, Bonaboye, seront manqués peut-être résacle, Bissobaboukra, Bissoba prison pour la Boyenaboye. Mais pourquoi Bakangi au chêne? Yibino Bokoka la Nyoso, Bino Bona Benopol. Pourquoi Bakangi au chêne na yo? Chêne na yo ba bloqué yango pourquoi? Bituba tuba, bituba tuba, biloba loba, biloba loba, biloba loba. Lokola ba biso oyo tozaka na minoko koloba te, biloba loba, biloba loba. Bozala ba maîtrise ya ba caméra oyo te. Bozala maîtrise peut-être ya ba vie oyo bozo sala te. Bituba tuba. So ba boni caméra, hey. So ba boni caméra, boko bona mokili suki. So ba boni kaka actualité bes. Boko bona ko mokili suki koloba ka biloba loba. Est-ce que la pena mutu lokola yo, comment vous pouvez passer à la télévision pour dire que Ouera, Luke la mission. C'est là ma réservation. Yo tata oyo. Ngana kobenga yo yayata. Yo tata oyo. Yo tata oyo. Oye poto luka vi na yo. Luka vi yo kulutu oyo. Tata oyo. Tala ba tata oyo. Tala ba tata oyo. Tala tata oyo ba ye poto na ba fin du monde oye poto na fait po neto za bonzamba olinga kata mukili na ye oye poto ya fin du monde nzamba linga kata mukili ya 18h te mais dans ba quelque temps nzamba linga kata mukili na ye muta ye poto ya fin du monde ya fin du temps oye po finga wera pour recadrer wera que Zacle a fabriqué wera tala ba tata oyo. Tata oyo. Tata oyo asobala na ba âge ce qui a plus de 50 ans. Tata oyo. Yo na monopole yo ya kofinga wera yo tata oyo. Tata oyo a 50 ans abala mosa oboka ngunda. Abali mosi boye ngunde PC 10 ans alingo boya mosi na ye tata oyo avolela nga pleine garde no pona ko animer fête na ye likolo nga ko pia nga 100 € ke na nimeka tata oyo. Tata oyo na ashina tata oyo maçon tata oyo asimaka basinga oyo yo na makambo koloba mais balobaka que celui qui trouve une bonne femme trouve yo mama oyo yo tango mobali na yo abali yo tango mobali na yo abali yo asi mukanda alinga balolakisa yo kinzungu c'est qui peut-être batouté mais le obosate si ko tant mobali na osa ba bêtise ya baboy mobali na yo wana oyo wana ya bolole ya ntaba ya ngulu ya meme ya kizengi ya mbisi ya swapanto ako sala ba bêtise kasi ne ba apport ya mwasi netinga mwasi na Mbelusha mo peut-être sur na débordé na mona ke ngana Juvenal na tcha ba pété mwasi na pena vanda ka pena peut-être ata amoni ke simba te abengi Conchita la japonaise la pono mobile mwasi ba doudou mobile na ngai Juvenal Kibala le tonton de la presse ndenge boy mais tant Mbelusha so na ngai yo siko mama oyo tala mama oyo banga ba boya ile 2 mois ya mariage yo mama oyo zoba ya mobile yo ntaba ya meme ya ngulu akolega na tefo pona ko boya pona ko critiquer pona ko kota buzoba ya ko boya wera na sentiment ne balobaka bato bayaka poto kasina man toye poto luka fit sikota net nga moi plus de 30 et quelques na yo stabiliser vie yo ska ba senga yo camarade papa biso yo taba même ngulu yo zaleka papa biso taka ba senga taba yo ashiro tale lokoyo yo elokoyo yo na ashina yo ba ko rappelo que sous prétexte que yenga zawana parce que ye abimana nenga zakle tale longi na yo ebo tana mali on
on dirait mutumo abotama na kibeka obela bakituntu to la mona muke bakitu na ebite soka malila ngo biso to malila so biso siko no yebate bakituntu toni oh chaba singano be électricité ka no chaba na ba poto wana vandisa ba makamu na yo yo siko yo mobala ko leka mapeka yo siko mwasi apport no za nini ta mobile na yo leka ba téléphone pona ko manga ka mutu lokola wera yo mama oyo banyeba boya era demo ya mariage soki babiso oyo te apport na yo ezali nini ntango zoba bololo ntabangulu meme kizengi na muto kuta akotela zakle banda ya poto peut-être atana zakle on a pe bakutana te obe bakutana une fois apport moko te siko yebisanga apport na yo ezali nini yo mama oyo maya ebite nga yo songa na lobi ngai mutu na ebite foza na courage na ebite peut-être nega masra nga ten pena lobaki ke tozana ba pegi sasa tozana ba tutel tozana yango yo pozu courage papa tala ba wera ba to sakana bango te omoni ba wera bana ba fanatique bana ba politicien basana ba défenseur basana ba journaliste bana ba chroniqueur bana ba tebele netinga boye omoni netinga boye nga ala on wera ta. Moi, je suis pas du maison mère. Hein? Mais ma kamuso, on va pas essayer à monter. Baby singa mutu. On se comprend. Où est le camarade na binota? Où est le muninga na binota? Au fond au fond boye. Teno aussi ma peut-être énergie, ma kama courant. Obe, ote kama ina oto la masoto c'est la échafaudage. Oh, mais quand même. Donc tu dis les grands finga wera peut-être le ba makambo o eza mensongère yo so pour yo leki batu na makamba koloba bana o ba se prétendre que bango ba sa bana ya zakle ba yebi koloba tout consort ba sali ka ba interview moko ba passage na bango na ba chaîne na bango pona koloba mabe ya wera ba kangi ba chaîne na bango ba bloquer na capacité na ngana gotanga ba kombote ngani na tabopina ngai juvenal ngana gotanga ba kombote ba bloquer ba chaîne ba bikola biloba loba bituba siko yo na ba biloba loba okuto zo meka ko reformuler ya ko luka ba phrase na ba mot o meka ko kangisa ngo elongezo bimisa lokola mutu mwana ki beka na libumu lokola mutu mwana ki tuntu lokola mutu moko peut-être aso créer ba maloba oyo kangela biso chaîne biso elenga Kongo yo ebi kombo nga na salane elenga kompo elenga Kongo ezala oyo ezala lelo oyo bo ya tresimbe yo bia porna nga siko mutu mwana utika dans les néa ye kama wana loba biloba loba pour peut-être chaîne biso ko ma cible kala bokebara so moni batu ba loba te bosa ba bêtise na bino ba pasteur na bino o ba o sa ba bêtise ba chantre na bino mais makam susu na ebite keba nga luka France na luka moté bimarabu en solo kitoko nga no solo la yo modèle nga na ko so o moni nga modèle no solo la yo o comprendre te voilà wera a camarade na bino te na yemo zakla sele makamona loyinga traka zakle asale makamona loyinga asale babeti alobi makama koloba ya koloba siko liko na ngo jibe na suka obima na porte bo liko na ngo toujours jibe zo beto ba toujours liko na ngo jibe obeto ba toujours au président de la République écoute mani Natalio plus de 100 personnes ah c'est bon toujours bon comprenez. Bon, vous devez dire, si vous avez il y a qu'à trahir Massana et Ranson, ou bien qu'on a bêtise. Jibazawana venu, Velabiso Jossa Razawana, Petit Nabiso Innocent Zaliwana, Yolo Bake, Batutu Baye Boye, Baye peut-être Kaka, pour la moine Oyo, combien de moine Juno na Oyo, ou la Tarmanis, combien d'ambassadeurs, comment on a Gims Bani, ce qu'on lui va prêtre, ma chérie. Si vous avez si je Félix Saotala. Pour rappeler que non, Félix Saotala, plus de 100 personnes, il connaît toujours. On comprend les gars, toujours. Félix Saotala, toujours.
Autant 100 personnes. Toujours. Ozo comprendre les gars. Parce que bantaba bamboa même bizengi bozoya. Oh, voilà. Démarrer binois. Oh. Bato bavani ba otra bino la la joie pichu na mado ser na moko la joie pichu na mado ala na mboka oyo. La joie pichu na mado. Bari jonga masanga pena ari jonga. Moi si na yepe na na sika bongo batutu pena ba na mboka oyo. Oh, ça va bêtise. Regretter, hein? Mais trop. À la prochaine fois, on va la télévision, pour nous faire bêtise. Où est la camarade? Où est la camarade na binoté? Père, tu là où ça la gamme na binoté. Voilà. Na nenga makambo kutu même ata kutu na masola wenge na masola wenge po bobota ba courage ya le bac dans moto la fabrica zat la fa na masola wenge 4x4 na masola wenge ye kaka na bino oyo ba bizengi ba taba ba meme ba mboa ba meme ba kizengi o mona ya mususu respecter na nzela kulutu me bolole ngulu taba poubelle kamata poubelle ki do boka na se ngulu makanisi na ye moins na masolo ya wenge yo tata oyo ngulu na masolo ya wenge papa na bino azala 4x4 je vais perdre Blaise Boula tout consort ba massa na été ba Didier Masela tata na bino azolo ba ka fabrica wera azala tata na bino ba ça ba Blaise ifaso ya Pamela massa na ngai Blaise ifaso ya Pamela ba yi makambonga na oloba papa bota ba courage tala nga zo bisa okomi mana ba loyenge nga na approche wata nga na approche wata moi avec l'artiste il n'y a pas de trait d'union et ça va bilo musu dans le cas peut-être dans na wata pour la visibilité nga si ko so wata peut-être na facilité on a non juvénal il faut ça la pembe nga ne pesa nga mutu et pesa nga privilège nga juvénal na lobake nga mutu na faut vous aba bolole ba taba tala biloko ba mboa ba meme oyo ba ngulu mais likolo ngo bala tiko basi na bino apport na bango za la nini ibala ba maçon ya be chat